Shalom, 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 mes frères et sœurs, et ma maman Sarah, ma papa Abraham, ma fils de Jacob, et bien nyonso, que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous, et place nyonso Ozali, et sur Ozanandaku, ce place nyonso se retrouver, et sans plus tarder, nous allons toujours se présenter. Nazali moko na bino molinga menabino muto bolinga kamingi docteur oyazo sala musala docteur Afonso ya médecine traditionnelle naturelle et yambo ya kobanda masolo na biso ya nzambe tokangi misu tobondela nzambe tokomisi yo papa oyo apesaka maloba kati na bato po balobela oyo kouta epai na yo nzambe ngai nazali nani mpona loba liboso ya peuple oyo ezokolanda ngai e na ngolu na Yesu Kristo azali moko mwana yo pe mokonzi mobikisi mosungi mopesi kimia tika ete liloba oyo yo obongisi na pokwa lelo e oyo ainsi dit l'Éternel tika ete epesa bambuma mokamo na mutu nyonso aza kolanda na papa moko aza kolanda biso na mama moko aza kolanda biso e makila ya Yesu Kristo ezali makila elonga yango tobwaki na mutu nyonso aza kolanda partout azwami tika ete makila ya Yesu Kristo est neutralisé force nyonso ya mabe oyo koya kopesa incrédulité epai ya bana na yo e ya koyeba koloba kotia polémique e ya koyeba kobebisa oyo ezali semence oyo ezobima na nguya na yo nzambe na bomoi e topanzi yango na kombo na Yesu Kristo. Et Saint-Esprit joua direction divine. Il y a un message oyo. Il y a mokolo alelo. Na maman moko aza kolanda biso. Na papa moko aza kolanda biso. Na frère moko, na sœur moko. Na maman Sarah. Na papa Abraham, fils de Jacob. Et na bato nyonso baza kolanda biso libota na yo. Nde tobondeli. Nde tolobi. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Lelo tolingaki tosolola na biso bandimi oyo bozo kolanda biso. Et oyo ezali enseignement tozoteya te mais toza koenseigner soki tozotala na kati ya makomi balobi mokonzi na biso Yesu Kristo abandaki kotambola bisika nyonso abandaki koenseigner et ntango abandaki koenseigner abandaki koguérir et bamalade et basolution ebandaki kozwama lolenge ngai mpe nazosala na ngolu na Yesu Kristo ntango naza koenseigner yo et lolenge ozali touché et na nzela ya liloba oyo et okoya na centre ba maladi nyonso ekobika na kombo na Yesu Kristo. Mais sans plus tarder tokotaki na mama ya thème na biso ya likolo ya lelo ezali santé divine. Ce tozolo ba santé divine on ezalaka grand thème mais petit thème na biso oyo lelo tozosolola eza les différentes sortes des offrandes. Tolobelaki liboso di tant tolobaka mingi makambo ya nzambe tolobaka na molimo pe tolobaka mosuni mais mingi bazoloba na biso les écritures tuent mais l'esprit vivifie. Le peuple de Dieu doit marcher selon l'esprit et non selon la chair. Et tant tozotala l'écriture oyo ezali rema tozotala esprit oyo ezali logos et mingi batu oyo ube basali ya nzambe oyo baza kote ya biso e bazolakisa biso mingi oyo ezali makomi eza mabe te. Tout écriture est inspiré par Dieu et pour convaincre, corriger, instruire dans la justice de Dieu. Mais mingi nde molimo pour nzambe ase bazaka mingi na nzoto te ase bazaka na nzoto te mpona koloba te ke bino bokufa te. Mais yé azali l'esprit. Ninga lobi na mukanda na ye. Alobi, Dieu est esprit, ce qu'il adore, l'adore en esprit et en vérité. O ezali Jésus Christ. Mais lelo, ninga toloba ki les différentes sortes des offrandes. Tous en offrande de belé. Tous en offrande d'action de grâce. Tous en offrande d'amour. Tous en offrande de sacrifice, tous en offrande ebele. Mais lelo, pour la moto a poussa na pembeni ya nzambe, bazoloba il faut pesa mbongo.
il faut opesa mbongo na basali ya nzambe oyo baye ya 2000 ans. Et message oyo ebimaki na 2000 ans et Satana atindi basali ya nzambe mingi ya lokuta. Et Bible ezoloba na biso bokoyeba bango na bilembo na bango. Et na mokolo wana bato bakokoma lokoso ya mbongo. Bato bakomipesa mingi na bisengo ya mokili. Bato bakolakisa bino voyage. Bakolakisa bino ifo botonga ba mapango, bakolakisa bino prospérité, bakolakisa biso l'abondance, bakolakisa biso oyo bisengo oyo esengeli maki ifo mutu azala nango. Oui, Dieu aussi béni. Nzambe ya apambolaka. Apambolaka, mais mutu oyo azotambola na kati ya intégrité na ye, na kati ya ba loi na ye, na kati ya ba principe na ye. Kozala mosala ya nzambe elingi koloba kaka te ke yo ifosala pasteur, ozala évangéliste, ozala diacre te. Mosala ya nzambe ezali mutu oyo azotambola na ba principe na kobanga nzambe. E nzambe asalaka ngulu na mutu nyonso ndenge ye alingi. Lolingi asalaki ngulu na Saul o Paul. Na biso tango ya kutanaki na Paul. Esa lobaki kaka ndenge na okutana na Paul, il faut Paul azala pasteur. Ou bien nakutana na Paul, il faut que Paul azala évangéliste. Akutanaki na ye azwaki ndenge ye azalaki. Ponini abandaki ko boma bana ya nzambe libota na nzambe. Ye nzambe ye moko akutanaki na ye, lolenge pe akutana na ngai avant kutana nga ko pesa o signalité. Hako yebisa ote kalobi ko tenga na ngina ko kutana docteur Afonso yo lokoza passer pesa nzela. Non, yo za nani po yo ba opesa nzela po bakutana docteur Afonso. Oza mutu te. Oza loko te liboso nzambe ne mutasali ngulu na mutu nyonso. Alobi soki bino boboyi mabanga e boboyi koloba na kotinda ta mabanga eloba. Mabanga eza naturel. Mabanga biso ba oyo ba réserve. Alobi azana 7000 réserves nanu oyo nanu ba lobi nanu vérité te. Pour il faut ba loba vérité oza Jésus Christ. Mais tant tozo tala banda histoire ya jeunesse si to komana na Malachi nzambe abanai kokutana na mutu ye moko abanai koye pa ya mutu lolinge asalaki mutu asali dans le premier épître à Genèse, alors créons l'homme à notre image. L'image de Dieu, c'est l'esprit de Dieu envers nous. C'est pas la chair. Pour la chair, alors ezali poussière et kozonga poussière, mais c'est l'esprit qui vivifie. C'est pas la chair, mon frère. Yango na kopesa yo mwanda kisa oyo na ba yekoli nyonso oyo nzambe banai kokuta na bango to bandi na Abel oyo au fond ezalaki agréé liboso ya nzambe ezalaki agréé liboso pa nzambe ezalaki te po ye apesaki ngombe po azalaki na motema malamu ezalaki au fond moko oyo ezalaki na makila te ezalaki na koboma te ezalaki na pasi te ezalaki na lisumu te. C'est ça oyo nzambe alingaka pa ya bana nzambe le fond d'honneur oyo ezo pesa parfum kitoko po ye alobi azoloba na makomi na ye alobi asepelaka na losambo ya moto mabe te. Sikoyo tango bazoloba asepelaka na losambo ya moto mabe te. Donc elingi loba ndenge nini. Donc même moto ya mbongo ya moto mabe elingi loba nzambe akosepela nango te. Mais ozoboma bato, ozosala mabe, ozoyiba, ozokosa bato, mais ozoyaka kokabela nzambe sans kotika mabe oyo ozosala. Mon frère, je vous assure, ils attendent de la fin. Mon frère, tobongo la bizarre na biso basala nzambe. Parlons de la vérité. Mosala nzambe nyonso place yozali lobela peuple nzambe nzambe ezana besoin eyoka solo ainsi dit l'Éternel. Ezana besoin ba distraction biblique te. Ezana besoin qui a bishop na binote. Ezana besoin ya koloba te yoza docteur soki wapi na kati anthologie te. Ezana besoin wana te peuple nzambe ezana besoin eyoka ainsi dit l'Éternel. Exemple to repese aux États-Unis d'Amérique, na Canada plutôt. Et na Canada, ezana ville moko boye bango batika kama biloko libanda. Omona bakotika mutuka libanda, bakotika vélo libanda, bakotika biloko na bango libanda. Mutu pe azalaka kuna te po ayiba, kuna police azalaka te. Police azalaka te pour ni po basala nzambe bazaki basala nzambe ya solo ou bazote ya vérité et vérité lokole toucha mutu nyonso moyibi kuta azalaka ne pe souté. Mais pas na biso awa, ba miyibi bazotonda na l'église. Bandumba bazotonda na l'église. Ba assassin bazotonda na l'église. Ba escroc, ba men.
hein? Bandi. Donc, espèce d'union sur Batouazouya coûte une église. Oh, il m'a dit que j'ai cherché le monde. On n'a pas cherché le monde dans les bandes et le monde, mais on cherché le monde parce qu'on se trouvait en a quatre église. Et nous avons dit que Sali ensemble depuis 2000 ans, un message de Bimaki. Un message kaka, il y a s'aimer. Mbongo. S'aimer, mbongo. Relation avec Moutakuta Nanzambe. Il faut appeler ça kaka mbongo. Offrande spéciale. Il faut appeler ça kaka mbongo. Donc finalement, tout le basco ba o bazana mbongo te mon frère. C'est que quel amour obino basala Nzambe bozana ngo. Yango omona soki muto azana mbongo te. Azana mbongo te po yo kende kotala na kati ndaku na ye po ote ya liloba Nzambe eza pasi. Ozozo attenter. Mais soki muto azaka na mwa mbongo soki abengi oka na téléphone yo ko répondre mbango po ebike après avoir côté ya yebwe ko enseigner ou be ko lobele likambo oyebi $100 ekobima. Vous avez pas l'amour de Dieu s'il vous plaît. Vous avez l'amour de Nzambe te. Naza te pona lo banomi mingi amen pour le bar dit amen pesanga amen à solo te. Amen à solo yo mozo comprendre déjà que papa koto a lobby ya kambo ya solo yo mo loba amen place yo sali. Eh maman Sarah papa Abraham toujours te ya bino vérité pour vérité zo te ya maté. Même na kati ya mboka na biso soki vérité komi côté yama je vous assure au monde ba okoloka so mutu na nzela te. Au monde ba bandi ba kosa susu te. Okomona ba okoloka susu mutu ka mobimba te ya bato bazo kene kikolo. Okomona ba osala soki yungulu ya mutu te pour vérité zo te ama. Mais tant que makambo ni zo manifester donc na gouvernement aza même na confiance na bino te mais surtout te na Canada na États-Unis gouvernement zo na confiance ya ba pasteur. Mais awa aza na confiance à passer au wapi pour ya mabe ba tondi na ya malamu. Et bozana ba division. Toke na makomi alliance Nzambe asalaki na Abraham toke na Genèse 12:1 alliance Nzambe asalaki na Abraham Nzambe asalaki na Abraham ezalaki alliance asengaki alliance sacrifice alobi bonzela ngai mais ye mo ne Nzambe ayaki pa ya Abraham elingi lo bateke avant ye pa Abraham alobi na Abraham ebe na bino opesanga ba ngombe nyonso wana opesanga te asengaki sacrifice alubi pesa libonza pesa mwana yo Nzambe alingaki eloko mutu azopesa oyo ezosala pasi talaka kindumba oyo osalaka talaka koyiba oyo osalaka osomesana kindumba mpe epesaka mbongo est-ce que eloko wana yo koki kokaba ngo epai ya Nzambe mpona kolobaka Nzambe natiki Nzambe nabonzeli yo eloko oyo mpona lingi suku vi oyo te vi oyo ezonyokola nga tala ndenge baninga nyonso nayebi bango ndo te na fonso tozalaki na ye kaka awa meta ndenge akomi Nzambe bongo ngai mon frère na biso oyo kotika mutu te mama ma sœur fungula matoi ya molimo bokoloba ote ye azolekisa azoloba vérité boye pona nini mais soki bino bozokoka bino koloba te to potika ta mabanga eloba vérité pour vérité c'est Jésus ngai funa te ya yo mama il faut na enseigner na lakisa yo Yesu Kristo aza vie pona yo yango to sa na kati ya centre na biso na bakisi na biso nyonso na lakisa bato Yesu Kristo et doté de ba doté nyonso azalaki nde mobali ma eloko nini yoko yoka na gauche na droite na ebisio étoile ezaka likolo babambango mabanga me bakomaka te na ebisio to répondre bino te mais to yebi Yesu Kristo o azali kati na biso abundelaka biso bitumba tina suka akomisa biso balongi po biso to tia eliki epai na ye po biso tondimelaka nde Yesu Kristo vandi na kati ya makomi ba alliance nyonso Yesu Nzambe asalaki na ba prophète na ye to bandi na ba David Salomo abonzela Nzambe ye monde abonzela Nzambe Nzambe asenga ete alobi te te Salomo nga avona ye pa na yo na tombola yo lokola na tombola ki David papa na yo na tombola il faut pesa mbongo te Nzambe asengaki mbongo te ye monde alobi tika na bonzela Nzambe donc cela veut dire quoi Nzambe po kutana c'est ta volonté ye Nzambe azolukaka moto akutana na Samson asali na kati ya libota ya Samson ayebisaki mama Samson tabiki yako pesa mbongo mais ba sacrifice obiso toko sala toko yana mikumba na biso epai na Nzambe mais tangu bino bo senga biso kaka mbongo ebetsa ba mama Sarah libaku ebetsa ba papa Abraham mabaku ba fils de Jacob azolo ba tokene su wapi
Et bon moto aza na mbongo te na pesa que exemple maman wana na église moko maman na ba sengi mbongo maman na za na mbongo ta komi kolela li papa na ye moko ya mabe ayeka kolakisa tala église mezo lela maman za na mbongo te même lelo maman na ba pambola ye. Et to pesa sur exemple yezo amonaki mutu wana na suka ya mboka maman wana albibino mutu bozo ya na ba fond spécial awa bino mutu bozo ya ko seme mabongo mine na moni mutu apesi te koleka lokola mama wana po mama na ponzela ki papa abonzela ki Yesu oyo moko ya mutu ya zaki na mona mutema. Mais imagine toi yo mosala nzambe o senga batu offrande spéciale papa to limbisana to bolimbisanga mwa muke. Est-ce que place nini vraiment ba komi na kati ya Bible offrande spéciale po ngani na tangi makomi en tout cas na moni na no place ba komi offrande spécialité. Oh, relation na nzambe pesa mbongo. Est-ce que nzambe obito sambela ye? Ya lobi l'or, l'argent lui appartient. Kaka, soki biso to into kutana kana ye, il faut asenga biso kaka mbongo. Hein? Soki ye moko atinda ki mwana na ye Yesu Kristo pona kufa pona biso. Est-ce que lobaki ndenge nazo tinda Yesu Kristo il faut pesa mbongo. Hein? Ndenge na tinda Abraham bino il faut pesa mbongo. Ndenge na tindi Moïse bino il faut pesa mbongo. Nzambe alinga mutu banda akela ye mutu nde na désobéissance na komi kosama na nyoka nde mutu abebisa bomoko na nzambe nzambe tangu nyonso na ancien testament soto bandi banda Genèse tito koma na Malachi nzambe azoluka mutu azobenga où es-tu yaka azoloba pusana pembeni na ye pusana atindi sumo na Yesu Kristo itozo kende mingi mbangu alobi atelemi na ekuke. A téléminé dans Apocalypse 3:20. Alors, je suis à la porte, je frappe. Si quelqu'un attend ma voix, il ouvre la porte. Alors, il y a quelqu'un qui ouvre la porte, il dit, pesa 100 000, c'est 200 000 pour la côte. Non. Alors, bon côté, mon frère. Évangile ni boye libiso lelo. Évangile ni boye libiso lelo. Oh, ça lelo côté, oh, lukakate. Alobi alingi batu ba travailler abi bo pesa muto asala kate bo pesa ya kolia te donc ingo ba ke nzambe aza feneyate alinga batu nso basala ba courage ba luka. Mais imagine toi que yo oyeka kozaki na oka soki diake soki nini mamoko ye awa église comme le quoi ba kiosque et na kati église ba les vrais baza mukie ba les faux bozé belé bolingi kolinga vérité te bati ya vérité za Jésus Christ finalement bozali ba passer ya Yesu ou bien vous avez passé à Satan. Tous vous comprenez bien noté. Ce karamuto ye frère on a ye manzembo na ye ona okomona bandimi na bakola bagono pe bakola Yesu te boboy ko yamba na l'église. Bobi te po ya te vérité. Donc d'une part to mona siko ke bino ndem boza na vérité te. Bozo bomba li loba nzambe. Mon frère pasteur, mon frère évangéliste, mon frère docteur, mon frère infirmier, mon frère mutapusu. Quelle que soit la position sur yo zanango yebake jijemo za na porte nzambe akosambi sabino nzambe akotuna bino misala na bino yo mama kokosa kaka olobaka vérité te kokosa oke obwaki ngunda oke oloba vérité te okosi mundele okosi ozotambo na kati ya mensonge yango ozo vivre yebaki Yesu soka yelelo est-ce que omituni o vivre na mbongo lokuta o vivre na mbongo moyibi ya kokosa batu toke na makomi tanga lobi que je suis à la porte je frappe abi si quelqu'un attend ma voix ouvre la porte j'entrerai chez lui je souperai avec lui lui est avec moi. Est-ce yo comme ngongo ya nzambe tile lelo nini yozozela ozela ba benga yo po ya ko seme kaka mbongo munene po la biso ba million te nzamba za besoin mbongo na yo te. Nzamba za besoin motema na yo nzamba za besoin na yo yo bongo na za besoin yo ya opusa na pembeni na ye ala kisa yo solo même ozo passer mais un so bongo na te pozo lo ba vérité te même ozo évangéliser o bongo na te ko bongo na la repentance c'est quoi c'est longwa na mabe pe koma na malamu. Donc c'est-à-dire tika oya lokuta tika oya kobomba lokuta tika oya ko escroquer ba tu ko senga ba semence ba au fond spécial union sona o eza écrite na kati ya Bible. Ce qui au tiki yango nyonso c'est ça on se repentir de nouveau. Okomi mwana ya sika donc esengo ya nzambe zalaka esengo ya nzambe na lolo ezalaka soki mutu abongwani
ezalaka te ke soki oyo kotikela mutu mbongo soki oyo kotika mbongo na église nzambe ayokaka nde esengo te feti ezalaka te ate oyo kotika no bamillion feti epa nzambe eza te na makambo wana feti na lolo ezalaka soki kaka mutu moko abongwani cela veut dire alongwe na mabe akomi na malamu malamu oyo ezali yesu kristo ezali vérité yango tozoteya bino e tokei lelo tokei mbangu na Matthieu 10:5 Matthieu 10:5 kuna bazolobela biso nini oyo ma ifo totanga mpona kolimbola po tobandaki déjà maintenant totangi nanu te totanga vraiment makomi mpona kolimbola bana nzambe en tout cas soyons attentifs et place bino bozali en tout cas landa vraiment enseignement oyo ya bana nzambe et tokei na Matthieu 10:5 Matthieu 10:5 s'il vous plaît tozotanga na kombo na Yesu Kristu eza na makomi mingi oyo bino bozoboya koloba yango mpona kobombela bana vérité nayebisi bino ke jugeme kobanda liboso na église epa na bino basala nzambe ya lokuta oyo boyi na message ya koséduire ya kobebisa bana nzambe ya kobombela bana nzambe solo. Vous connaissez la vérité vous affranchira. La vérité c'est Jésus-Christ de Nazareth. Vérité ekokangola yo mama tokoloba vérité partout osilika bien mais en tout cas suka on comprend les vérités pour vérité il y a kaneka malembe lokuta yembango tala batoni na l'église lokuta bakoyebisa bino te ndenge yosala kindumba bongwana te akoyebisa loko wana te ndenge no yibaka bambongo akoyebiso bongwana te ndenge yosala ba fauche akoyebiso bongwana te ndenge yo oskokaka bato ndenge okolokaka bato eputa yebi yo vraiment bokutanaka na ye pe na bakouloir amalo bien mwana ngai bandi mwana bandi est-ce que l'église na oteyaka ki bandi est-ce que na kati église na oteyaka ki ba homosexuel ba pédé ozolo ba te soki na teyi bango bongo po bakoya kokima po maman na lokola kendaka Chine aza mibali na emisatu 5 ye mutaza aza partenaire ye mutafutaka mbongo bien chaque jour dit maera kolekisa apesaka papa na lokola aza na basi na 6 et soki dimi ye mutaza mukonzi ba partenaire na église papa na pesaka mbongo abomba na ekuta yeba na kate mais apesaka mbongo mingi mais loko yebi ke aza na mituka loko yebi ke aza na vie na basi ne beli ote ya likamwa te non soki muninga no moko ye wana po ote ya obite nga na idéologie na nga ndenge nazwaki enseignement moko bo place mona kendanga na église et passer on a tika mosala nzambe moko ya koteya mosala ona na yebiso mon frère abambola vérité na église on attend mutu moko tchaka amen azalaki te. Et je vite compris qu'il y a oh donc cela veut dire qu'il y a beaucoup des églises où il y a la vérité tout le monde a ce que papa sakola papa azo sakola bino bozo sepela ko panguser ba sapato pour bozo azo le bela bino vérité il vous aime pas muto a rolinga il faut le belo vérité maman muto a rolinga il faut le belo vérité papa mingi bino bato ba lobaka vérité pana bino bobenga mongo asa biloba loba alobaka trop te azoloba trop te azolinga yo pour yo zala bien mon frère toke na Jean 10:5 Jean 10:5 kuna balobi nini alobi ce sont les 12 que Jésus envoya après leur avoir donné les instructions suivantes. N'allez pas vers les non-juifs et n'entrez pas dans la ville des Samaritains. Allez plutôt vers les brebis perdues de la communauté d'Israël. En chemin, prêchez-les en disant, le royaume des cieux est proche. Tu peux mettre en place wana. Alobi nanzela bokende te na ba Samaritain. Ba Samaritain za bato balobaka biso nzambe za ya biso. Okomona azotambola nzela lokwa ba yebi ke pasteur. Donc il faut tambola na sini moko boya sainteté. Pour bato nyonso babanga ya pesa impression que ya mosala nzambe. Mosala nzambe c'est pas l'extérieur, c'est l'intérieur. C'est l'esprit qui est en toi. Aux un esprit n'est pas alobi na Galate. Alobi voici les œuvres de la chair et de l'esprit. Et œuvre ya chair aux ananimes, l'olendo, le fundu, nyonso wana. Et bongo oh esprit, et aux la douceur, et aux la transparence. C'est ça.
yo mosala nzambe olingi kolakisa bato nini alobi bokende pa ya bato na to balobaka nzambe mpo soko oyi koteya meme makambo nzambe akoloba noka bino ayebi yango te aloba ne yo okolakisa biso makambo nzambe yebi moto atianga loboko yebi papa na ngai ya molimo papa na ngai ya molimo kingandi fo atanga kaka baarchibishop bayebana mpo yozwa obanga ye abi bokende pa ya bato te bamikumisaka wana mpo alobi asali sikoyo grâce epai ya bana mike bareserve na ye biso baoyo yango azobimisa oyo ezali ministère c'est pas l'église et alobi bokende pa ya bato wana te mais alobi allez plutôt et pas les enfants perdus d'Israël bato bazoluka elongi ya nzambe bato bazoluka nzambe a visiter bango mama yo zoluka nzambe a visiter yo na libala na yo ozoluka nzambe a visiter yo na mombongo na yo abi plutôt bokende pa ya bato wana oyo bazokoluka posa oyo baza na posa na nga les pauvres en esprit oyo baza koluka abi bokende pa ya bato wana alobi en chemin prêchez-les en disant le royaume des cieux est proche. Alobi donc ne loka liboso bote ya bato nyonso bokonzi ya nzambe ezali pembeni. Bokonzi ya nzambe. Alobi te bote ya bango te semer offrande spéciale. Pesa pour la prospérité te. Alobi message oya tindi basali ya nzambe nyonso bokotala bote ya bato nyonso le royaume des cieux est proche. Donc tango yozo banda na musala na nyonso même na kati ya église. Ezati ke opesa bato programme que Saint-Esprit a koloba boyote, dans un programme d'évangélisation. Le programme, c'est l'Esprit qui donne. Saint-Esprit n'est pas dirigé chacun. On aura direction divine. Saint-Esprit va diriger chacun. Et pour y aller, il faut qu'il à côté de la bino molio mon centre. Il y a des gens qui ont tambu sabino. Il y a comment tambu sa Saint-Esprit. Ou comment on peut sa programme. Oh, il y a côté. T'es côté na moi oh il est là. Il y a né côté oh oh non. Mon frère, ozoko sa libota nzambe. Loba vérité au Kangola yo. Loba vérité pour bino bolinga te bato ba lobela bino vérité et vous croyez le quoi bino boza ba archbishop boza ba pasteur donc nzambe akoki ko lobela bino te ka bino nde bo lobela ka bato bino nde banzambe le quoi bosi boza version ba lobika ke bino boza ba nzambe ne touchez pas mais ouais donc bino ba ko toucher bino te ba ko lobela bino vérité te na bili lo banzambe yaka pona mutu nyonso nul abota maka mutu moko ta bota ma pasteur mutu moko ta bota maka docteur mutu moko ta bota ma évangéliste biso tout ça kaka ba ekela mo ya nzambe e na ngulu na ye ninga tindaki mona Yesu Kristo ya mona Yesu Kristo yango nde azoponaka mutu na ngonga na ye na place nyonso oyo ozali alobi prêchez le royaume des cieux est proche. Le royaume des cieux est proche. Alobi guérissez les malades. Ba maladi no bo guérir. Papa tellement ko senga mbongo eleki. Ozo tout temps ko contrôler kutu ba maladi te na kata église. Au moins ba maladi ba ko ye wana mkola dimanche. Ba ye pe ba ko zo lobiko, mais tellement yo o bambi ba verser ma version ngo bambi na muto azana molimo santo. Na muto ya molimo santo te muto azo comprendre azade. Mais na suka okozwa 30 minutes pour na kopesa mate ya main ozwi 3 et 4 heures de temps pour na osenga mbongo mais ba maladi o ba ye wana osimbi ata mutu moko te alobi guérissez les malades mais au monde na kata maman remarquez ka ke na begizo basenga mbongo mingi au monde banda yo yaka na miomo wana osema okota ba retraite oyaka na vibron oyaka na kyste oyaka na stérilité oyaka makilano etangaka wana oyaka ka ba pasi ya ba ventre ba dor de bishika ba estomac ba hémorroïde ezobima yo ote oyo mekomika hôpital banda yo ya ba malade bato basenga mbongo mona ba guérison ezalaka te ba maladi babikaka te même bibembo ya kolamusa ezalaka te pour azo continuer awa alobi guérissez les malades abi ressusciter les morts basala nzambe musu bakendaki na Nigeria na Nigeria kuna basala nzambe wana basaka jeté bango babanga vraiment nzambe bateyaka te pona mbongo bateyaka te po yo pesa ngo po bango mo nde bazala système anglophone soki baza ko teya bango mo baza ko futa na bato biso bino ba système francophone kaka bino bozwaka mbongo ya bato bozwaka ba poche ya bato finalement bapesa bino ba michopo na bango bapesa bino bandako nyonso nde mosala nzambe moko yaki ayekaka 2 mois 3 mois billet passeport maman ko luka poto te na sina tongi na sina sali bord na ngai bord nde koma ba église na bino. L'église, c'est pas les maisons au bino botongi. Yé moko nzamba lobi avant na banda ko bino botongi na maboko na bino te. L'église c'est le cœur.
C'est le temple du Saint-Esprit, c'est ça, c'est nous, l'église. Botika ko manipuler Banzambe. Banzambe bazana bezo ba yoka. Ainsi dit l'Éternel. Batelinga ni mingi. Na l'église na biso tozalaka kuna, balobi kuna te bikeko. Balongwe. Ba yesu epa na bino bokomi tiko kotaka bango komi bango na mateya moko o ezalika mateya moko ba futilité. Ya mokili nani akozwa bisengo nyonso ya mokili nani akozwa mbongo nyonso po abungisa bomoine nani alobaki oyo ekotikala kopesa bino les centipes abi premièrement le royaume des cieux. Pierre atunaki ye alobi mokonzi tozolanda landa tokozwa nini alobi bokolanda ngai na likolo bokozwa bokonza likolo alobi na bango te bokozwa jeep alobi na bango te bokozwa voyage ya poto te alobi bokozwa bokonza likolo et puis nyonso oyo etikali kozwa matabisi. Donc libala nyonso neza ba matabisi ezape biloko mo ya okene kolela te kovanda na kata ba chaîne na ba retraite pour senga libala pour apesa yango déjà alobi l'homme quittera et s'attachera apesa déjà mwana alobi akomona mwasi e combattre eloko misu bozo senga te bozo senga pona ko satisfaire ba posa na bino boyipe ko senga te eza makambo musu bozo senga nzambe te tozo songa kana makomi alobi nini alobi purifier les lépreux. Abi purifier les lépreux, chasser les démons. Démons na bino ka il faut ka aussi mamutuka, il faut tindi kaka mutakoya. Ngam komsu na sexe bino mo muke na kene na église moko boy. Église on a passé on a évité ce ka yebanga ke docteur Afonso hein. Na évité il faut ça yebanga. Mais ayaka simbanga na mutu da na pesa pe mutu na ngapa pamba te. Oh, bibelo bito za ba tête. Toza likolo la parole, la vérité. Asimanga mutu ado tindika na yoka ikabia na zongi sika trick na sima atindika na zongi pona zonga bi oyo na koya te po eza tindika na koya te po azolinga ka koisa po amonsa kai pa batuke te mutu na koya ki azana ba demo. Mais mon frère tozo kende wapi tozo kende ti wapi tozo sukisa mwana lombango alobi awa alobi. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Albi, bozi ya ofele, bo pesa pe ya ofele. Albi lo banzambe bo pesa ya ofele. Ezate ki tango bandi kote ya te ya batu e komika na suka. Soki offrande des prophètes eza d'accord. Bako otia, oh, nana lingi asala connexion na nzambe. Nana lingi asala ni na nzambe. Pesa numéro, oko pesa ni na nyongo. Aujourd'hui, on a le numéro à Moutou a signé. Oh, Nzambe a changé. Nzambe, Jésus-Christ. Nzambe a changé. Nzambe, ce que soit Zolinga, ba pesa keka mbongo. De ba oyo bazonyo kwama. Ba oyo bazoluke longi na ebutu mo bazana mbongo te. Donc cela veut dire quoi? Yango moni ba manifestation bozo sala ngo même na carte église. Au mona frère soko yebika ki azana mbongo te. Soko abenyo ko yate. Mais oyo yebika na mbongo soko na kene kune pas docteur à France pour kuna na ozanga ta $100 te. Nous avons 50. Quel amour? L'amour du prochain égalité. C'est l'amour de l'argent. Oh, le bagui dans les derniers jours. Comment le koso en bongo. Mon frère, ni me la Jésus par pasteur, évangéliste, moutounions. Message José à moutounions. Toujours qu'il n'est pas de ceux qui ça. Alors, lui donné gratuitement. Alors, lui, ne prenez ni or, ni argent, ni monnaie dans vos ceintures, ni sac. Pour les voyages, ni de chemise, ni sandales, ni bâton. Car l'ouvrier mérite sa nourriture. L'ouvrier mérite sa nourriture. Comme aote, Moussa na onde yo ba ofuta yo. Na Moussa no ba ofuta yo yangonde kosenga senga batu mbongo na nko. Nani mutazana 100,000 kwanza kuna. 200,000 kwanza kuna. Asa na connexion na nzambe. Mais ya lobby, albino a lobby, ne prenez ni l'argent ni ceinture. Ozo mérité salaire na yo et pas na ye ni nzambe ko futa yo. Eza pas na biso te to futa yo. O ngai passer na sala na ebite ngapi na sala na salaire na nga ba futa ko na église. Musala ni yo salaka. Po musala asindi batu nyonso. Musala ni oyo salaka. Nga na ote ya salaire yo ni yo futanga. Ba sedi na osala ofele na pesi yo. Salaire ni yo futanga. O futanga salaire, c'est Dieu qui me connaît. Nzambe ne mutafutaka bao basalaka na nkuku afutaka yebi neni afutelaka nga ona kosala ngo fele yo soki kaka CD il faut teka ngo cher nani mutaninga seme CD il faut bateka $50,000 et $50,000 ngo nzambe akozwa mbongo wana
nzambe azwaka mbongo te soki azwaka mbongo donc ngo bakotia na bafront ya kala aza na besoin mbongo na yo te azaka na besoin mitema aza na besoin baame aza na besoin ya bato bayepai na ye alobi teke yo mpo okobrare bato bana kosengisa tike mpo bato bayepa na ye. C'est pas l'hôpital, c'est l'église. L'église, c'est nous, mais c'est l'assemblée, les assemblées des dieux. Là où vous vous réunissez, vous sangana, pour nini, vous tombez là, vous konzi ensemble. Alors, place ni bino bo tongi la ngai, soki na se na bino ezali marche pe na ngai. Et bon kitine ezali wapi. Musala tini biso nyonso, alors bina biso prêcher la bonne nouvelle. Boloba, le royaume des cieux est proche. Guérissez les malades. Et à batou solo. Batou basana besoin ya solo. Tant le bi reçoit ni poche, reçoit ni bâton, ni bino bo mériter salaire. Yé mon foot, ya foot abino. Ce que tu offres du prophète, c'est normal avec une volonté à mutunyoso à kotia. Papa. Ce que mon dit mutanzo ebisa le bi que mutanzo lo ba vérité azo kosa yo. Ou bien ça moyibi pour ba message na ministre la ka bongo soko moni vérité comme ko côté la minité aza bande on ndenge ni ya comme ko côté makambo traditionnel et makambo na biso ba pasteur te nga za se forcer na comme pasteur te. Je suis un docteur enseignant. L'enseignement c'est plus qu'au prêcher. J'enseigne la vérité. Nazo forcer na comme pasteur te. Ne m'appelez pas pasteur, je suis un docteur de la médecine traditionnelle et naturelle simple. International, je le confirme, na kombo na Jésus Christ. Pour kombo na Jésus Christ ndé et ganga likola ba kombo ne se nyata satana. Kombo na Jésus Christ, nzamba vandi se na droite na ye. Et tant nazo confirmer na kombo Jésus Christ na ngo ba ke yo ozane fait ya kokanga ngote, pe kotika la tam kulomo ko kanga ngote. Pour cela, c'est l'ainsi dit l'Éternel. Mon frère, répentez-vous. Ma sœur, réponds-toi. Change ta direction de vivre. Tika kolanda. Mibali ya bato. Tika kolanda basi ya bato. Prépare-toi dans les mariages. Le mariage est donné à tout le monde, mais ça se prépare aussi. Tika koyiba biloko ya bato. Tika kokotisa bato maboko na ba poche na ba wenze. Tika kokosa mobali na yo akendaka musala lalaka na musala me yo kotsaka mwasi mobali musuna butu. Tika kobombela mobali ya bato bana. Opekisa ina bana obite bana babungaka papa te ba oyeba ka papa te ba kokola. Non. C'est du péché. Ozo sala c'est du péché. Linga mobali na yo. Mobali na yo linga yo abala yo honora yo yo za ko déshonorer er nyonso. Ozo na poto ozo na France o ya pona malili. Lokola ya kota ka butu ozo bima na vizi na voisin na yo. Et puis olingi ba te la vérité na kata église so ba te ka repentance à pasteur on a te bien te. Pour le péché est aussi une maladie. Oh, ils ont détruire. C'est la transgression de la loi. Mon frère, ma soeur, na ya enseigné yo. Mutu atinda ko na 2000 akosi yo. Alobi ke no kosa libota nzambe baza so bato kosa bango te. Tango Yesu ayaki te c'est d'accord pour on ba prophète ba on ya, mais le kola Yesu sa ye akufi asekwi pour azana loboko atata. Mais Yesu muninga malamu na Lazare muninga malamu ya tango ya pasi atali ba bien fait. Abi Lazare aza wapi bola ki sa place ya kufi abi bo fungola ye Lazare sort muninga malamu mama muninga malamu Yesu azo benga yo asa na porte alobi akotika yote na tango ya pasi akotika yote na tango ya bisengo akozana na tango nyonso mon frère akozana na tango nyonso ma sœur ndimela Yesu Christ frère ndimela Yesu Christ pasteur évangéliste, archibishop, quel que soit le niveau nyonso yo en théologie, ozo mema libote nzambe na pasi, ozo kote na ba magie pour au confondre ba nzambe, o lo bakete ba miracle yo sala meza ba nzambe, au contraire aussi ko signer pacte c'est comme mususu, aussi ko soit bac, aussi ko soit gourmet pour ko sa ba nzambe non. J'ai mis à la porte. Réponds-toi. Réponds-toi. Merci beaucoup pour le message. Alléluia, Nzambe apesi biso. Tokangi misu po tobondela. Nzambe oyo aza ya bomoi po na ngai na kati ya misala oyo papa na lola. Nzambe oyo nga na betela katolo na lobaka tika ngai ta pesa nga nyonso na za ngo posa. Papa na lola yondi na benga kayoni sika oyo. Maloba oyo nani mutakoyi ko pesa sogeza yote po na peuple na yo. Nzambe na komisi bo nzambe na yo kati ni sika oyo.
e na eleve lisusu koleka royaume na yo na esika oyo tika ete ngolu na yo etambola na musala oyo lelo mpe lobi na lobi makila ya Yesu Kristo ezali makila elonga nde na bwaki yango na mama nyonso na frère nyonso na pasteur nyonso na évangéliste nyonso na mutu nyonso azolanda biso azwa direction divine mpona kolanda yo koyoka vérité eza yo Yesu Kristo. Yesu Kristo batela musala oyo na position nyonso. Yesu Kristo zala mokonzi mpe mobikisi mosungi mopesi tango nyonso na esika oyo mpe na musala oyo etika ete orenie libela libela na libela etika ete kombo oyo ekende mpona kotatola bokonzi na yo bisika nyonso na kombo kitoko ya Yesu Kristo azali mokonzi mpe mobikisi nde tobondeli. Merci Seigneur Jésus Christ. Tobengi bino na centre tozali mikolo nyonso. En tout cas, centre ezako so préoccupé pour la malade. La nature ezali bonzambe. Nature yango ndem teza ko zongisa moto na bomoko ezako restaurer nzoto ya moto. Et na Yesu Christ o tozali na ina nzambe. Et papa place yo kendaka na ti olukaka mwa nzete nzete ezopesa yo vie ezopesa inspiration ya bien ezopesa yo baénergie ozokenda mwa se ya nzete otandi mwa kitikwala olali ozozwa mopepe ya kitoko. La nature c'est pour toi. Et yango moi na centre oyo tozotraite bamaladi nyonso stérilité hémorroïde interne externe sinusite diabète tuberculose thrombose, hypertension, épilepsie, trouble mental, tous en hépatite, tous en fièvre jaune, tous en infection, saut d'épices, syphilis, tous en infection nyonso, tous traités, tous allés na magrissement ya nzoto ozokonda konda ozolenga lenga makolo mikuwa ezokoka lisusu te tokopesa nature tokopesa nzete oyo nzamba salango po servir yo et sans quoi ajouter rien et tozali awa na ojaenda damakesha et justement batu oyo baza ko uta na côté ya se uti kashitu uti mabor lili uti côté ya se kuna nyonso tango zoya oleki a Rochefort opusani et okomi oleki susu wenze na biso ya muke oyo wenze na biso ya muke oyo oleki yango na balabala oyo ya Sine Africa opusani lisusu mwa mukinde omona banque BFA so komi na banque BFA wana soko oza na droite obaluki na gauche omona balabala mosquée ya munene obengi biso omona bapano na bato baza ko uta boy kota palaka Golf Doge boti mutamba